Bandeko nangai, bana ya Congo, République démocratique du Congo. Ngai wabino, capitaine Kabamba Patrick. Boli misanga na ndenge nazo sala video oyo na kata motuka na oti musala. Mais compte tenu ya ba réalité oyo le kanaka ya mboka na biso, il y a lieu to réfléchir malamu, peto zo ba décision oyo ezali nécessaire. Les temps sont durs et extrêmement durs. Topé sa ki biso ba congolais, ba soda, ba policier, ba mama, ba tata, ba fonctionnaire ya l'état, ba enseignant. Topé sa ki possibilité na pouvoir oyo ezali na mboka na biso, pouvoir oyo ezali pouvoir moko prédateur, pouvoir amiibi ya ba escroc, ya ba détourneur, ya ba corrompu, ya ba corrupteur. Topé sa ki bango possibilité ya komema biso na ba élection. Tozeli 2016, élection salimité. Awa tozolo ba boye, trois ans après, deux ans après, 2018, élection ezako semblé koza la reporter. Batumbi, depuis yaseni, po bakoka koza possibilité ya ko trouver raison. Et komi o bazangi logistique, ya komema matériel électoraux na bisika yango esengeli kokoma. Baboya kimbongo ya communauté internationale na ya Nations Unies sous prétexte que bazali na ba moyen suffisant pour na bango moko. Bazangi ba avion, bazangi tout ce qu'il faut, bazangi logistique, bazangi mbongo. Et komi lelo que bazali ko bazali na possibilité ya komema biso na ba élection le 23 T. Yango na koyebisa bino bana bandeko na ngai bana ya Congo. Likambo oyo ezali likambo moko sérieux oyo ezo sala pasi na mitema parce que toza ko risque kotika la baumbu ya bakuya kuya oyo ya bato bayaki lobi lobi awo bayebi Congo ndenge ezala kate totika la baumbu na bango pour de bon. Yango naza kosenga na bino le 23 décembre donc dimanche awa tozolo batozali lelo jeudi. Tout ça déjà 16h30. Ah, on a ça pour le banabino, on a outi moussala. Le 23 décembre, ce qui élection ezalité, moi na ya Kinshasa, ya ba Congo, ya Bandundu, ya Kasai, yon somi balé, ya Équateur, ya province orientale, ya Nord, ya Sud, Kivu, ya Maniema, bimana balabala, c'est ton droit le plus légitime. Bimana balabala, toke ndeka kana soulèvement populaire parce que yangone bango balingi. Ndeko nanga isoda bafuta ka ombongo moke. Ndeko nanga police bafuta ka ombongo moke. Kola kisamanduki na yo na direction ya population T. Cible na biso ezali population T. Cible na biso ezali plutôt ba oyo bazali na pouvoir. C'est-à-dire Kabila na bandeko na ye, Kabila na gouvernement na ye. Kuta bango, choma bango, boma bango, zikisa bango, sala nyonso oyo koki ko sala po ke otia peuple na yo en sécurité. Ndeko na ngai soda, boye bingai oya bino komana chichilune bo benga na bolingo. Nazalaki chargé ya ba opération na ba élection ya 2011. Kotangisa makila ya peuple congolais te parce que nga na tikale kotangisa makila ya peuple congolais te. Kotangisa makila ya peuple congolais te, tika peuple a réagir, tika peuple a lakisa posa na ye. Lokola bolobaki ke bozana posa ko mutu oya ko ebisa bino ke bimana balabala, ngai yo na ebisi bino bimana balabala. Bimana balabala ko banga eloko moko te ko banga mutu moko te parce que ozali na kati ya ba droit na yo le plus légitime. Ya ko réagir, on a droit na yo le plus légitime. Ya ko réclamer souveraineté na yo, ya ko réclamer liberté na yo, ya ko réclamer mboka na yo ezala libéré pour que o se retrouver. Koyoka sonite ko banga mutu moko te ko banga manduki te. Kotala te bato oyo tomoni flotte oyo toni na basoda na lac Kivu. Kotala te ba soda o bakizise bele bele na bagare na gare centrale comme na Matadi ainsi de suite. Kotala nyoso wana te ba soda wana bazali ba soda ya Congo bazali na mission kaka moko koyeba ko protéger peuple congolais pe biloko na bango koyeba ko protéger ba territoire ba frontière na biso nationale. Donc
Bimana balabala, ce qui le 23 décembre, élection exalité. À partir, il y a 8 heures, normalement, le bureau de vote, il fait fungom. Ce qui est fungom, mité, bimana balabala. Ils sont méchants, ces gens-là. Tala, candidat présidentiel, Fayoul, il fallait aller à Kinshasa, ça le discours, naye, meeting, naye, asuka, simakosala, campagne, asuka, simakosala, campagne, na bandundu. Bakangelien zela. Bapeki si lelo élection, nani, campagne, sema na katsa ville à Kinshasa, ba bloqué nyonso. Sous prétexte que, ezali comme insécurité, ezali comme insécurité, parce que, bazali na ma kokite, yakoye ba ko réagir par rapport ya oyo, ezali sur le terrain, lelo oyo. Bakani sa ki bakosala, manœuvre dilatoire, na baoni ba mesala kosala, pour bâtir un peuple, na difficulté. Mais le colabo monique, oyo bango moko bazali kolona, eze kozongela bango moko bakomi koluka moya ko compliqué. Bino botike la bango tenté, totike la bango tenté, ndeko soda, ndeko policier, ndeko civil, ndeko enseignant, ndeko fonctionnaire ya l'état, ndeko médecin, ndeko pharmacien, ndeko radiologue, que sais-je, ndeko ingénieur, bimana balabala, ndeko étudiant, bimana balabala, soko bimina balabala te, mutu moko te akobimela na place na akobimela na balabala na place na yo. Yeba ango ke liberté na yo ezali na maboko na yo moko, indépendance na yo ezali na maboko na yo moko, souveraineté na yo ezali na maboko na yo moko. Awa biso toza ko bele la, toza ko bele la po ete biso tozu courage, ya ko bima liboso ya prespe ko loba oyo, tozo kansa na mitema. Nazali soda, ya FRDC, boza o mona ngayi, naba ensi, nangana na nzoto, nazali kapitaine, nazali technicien d'état major, donc nazali na eloko mona robanga te, nazali pe eloko moko te na guluka na kima la sima mutu. Nazali ko loba lika mounenge zali, régime na bango échoué brillamment, bazali na eloko moko te basali po na mboka Congo, bazali eloko moko te basali po na mwana Congo, lelo oyo te kwa ko souffrir, ko zanga na ya ko lia, ko zanga na ya ko mela, tokoti ke la bango tan te ba continuer ko s'enrichir si mayambongo ya peuple biloko o ezika ki na seni kuna matériel o ezika ki na seni kuna c'est acheté na mitoki ya bana ya Congo mutu moko te aka na mbongo na ayaki na gouvernement wana tamba yaki bamande ki pouvoir balakisa ki biso te komi mazaki na ngo sur les comptes donc mutu yaki na mbongo na compte na azalité. Toutes ces personnes là sont venues d'ailleurs ba uti bise ba kola ki na ba Tanzanie na ba nationalité bango douteuse ba yelelo oyo ba komi ko luka ba diriger mboka na ndenge pe ya moyibi na ndenge ya lokoso koti ke la bango tenté to permettre le kola ba boyi campagne esa na ville à Kinshasa Félix Tshisekedi moyen abima na ville à Kinshasa sa la campagne ezalite candidat Fayulu moyen abima na ville à Kinshasa sa campagne ezalite le kola bango ba boyi ko permettre biso to s'exprimer ba candidat ba s'exprimer le kola ba boyi ko permettre yango biso sikoto mimi na bango lumbe lumbe na nzela ya soulèvement populaire dans le bi lisusu soulèvement populaire na zongeli lisusu na lobi soulèvement populaire bima na balabala ko ka sonité ko bangelo ko mokote mutu pa ko saloma be azalité ce qui va sali mabe e ko zongé pa na bango parce que ba ndeko na biso ba soda na zoko yebisa bino so monique mabeli ngé kota na kata peuple maman na yo za ka civil papa na yo za ka civil ba ndeko no ba za ka civil soko lukio bo ma peuple wana bo mine li bota na yo alors ko ka sonité bima na balabala kende ko attaqué ba oyo ba soko luka ba nyoko la peuple c'est-à-dire le pouvoir qui est en place Kabila na ba ndeko na ye ce peuple kanambe na ba ndeko na ye kanambe na gouvernement na ye tous ces vautours là tous ces voleurs là tous ces méchants là ba mende ba Alain Atundu tout ce monde là bazali batu ya kokanga ko exposer bango merci.